Bonjour, naba o nyo surtout ya Mama Bijou. Naba o bo pesanga confiance, bo s'abonner na Bidor TV, o bo kende na maison de passage na biso o eza na Matongi na Iribu A37. Mama Bijou le bolingo qui est no congé, tozaka na adresse moko, na Matongi na Iribu A37. Contactenga l'appartement na biso eza vraiment la talo malamu, to bandi na ba $15 tiko mata na ba $30. Contactez Mama Bijou. Ça la réservation là yo pour la place na yo ya kolala. Maman Bijou le beau ça la jamais dessiné dans le muké au ça la séjour na yo kitoko. Ah oui, Marc il faut passer les mamans Nadine, comment il musala. C'est vraiment à féliciter. Ce que tala masangu ndenge zobo ça ke batinda yango. Tala ba pondo ndenge ça bango nyonso. Ah qui c'est ça te hein? Zobo tana ndenge na. Bomoni ya Marc o ezamba la liboso na ye, deuxième tour, troisième tour na koya. Pona to me kobuka ba pondo oyo. Et surtout, n'oubliez pas de cliquer la cloche de notification qui est juste à côté de abonner pour être notifié à chaque fois que je vais mettre une vidéo sur YouTube. En faisant ce petit geste, vous m'aidez non seulement et aider aussi ma chaîne à grandir. Alors mes abonnés, alors mes loulous, je compte sur vous. À bientôt.